Totanga Bible mbala moko. Tubala mukanda wa Nzambi lukasa. Photo gagner temps. Bato twibila chikondo chetu. Fiscal ka pe prena 55 minutes. Tubachala tusama ku 500 ni tutana. Après tu silisi. Nekoni matushikisha. Inga kama ko déborder te. Katu tubaswa kufikisha to. Totanga Genèse chapitre 18 bala verset 11. mukanda wabufukisha chapitre 18 mwana mukulu tubashe konverse wa 11. Tangi na kombo na Yesu. Tubala moje na Yesu. Abraham et Sarah étaient vieux. Abraham ni Sara bakavu banunu. Avancés en âge. Bamene kuvula na bijumbi abunyi. Et Sarah ne pouvait plus espérer avoir des enfants. Sala kavuni jitekemene ja kwambula kabili mwana nashi. Elle rit en elle-même Wakaseka muye yanka yena. en disant: Wambane. Maintenant que je suis vieille, Toni mpinyanka ajumuka mukula kashi. aurais-je encore de désir? Ni kala kabili mvuye mvwanyi. Mon Seigneur aussi est vieux. Ni mulu mawanyu kaji mununu. L'Éternel dit à Abraham: Wachende dwa mbila Abraham ne. pourquoi donc Sarah a-t-elle ri Wachini abala muka sheba sala wakuseka. en disant: Wambane. est-ce que vraiment j'aurai un enfant, Bushi wa mema njuma kulela mwana. moi qui suis vieille? Mema kaji muka shimununu. Y a-t-il rien qui soit étonnant de la part de Kutibwalu ni l'Éternel? wakubichila Nzambi yekumukemesha anyi. Au temps fixé, Muchikondo chinjajika. je reviendrai vers toi Nempinga na kuji. à cette même époque, Anu muchikondo chimwechi. et Sarah aura un fils. Ne sala na lela mwana wa balumu. Bovandi, Tusombai. n'entend verset 10 avant d'attendre à penser mon souci. Jimbala verse waji kumjambeni mekubela mumenshi makwa. L'un d'entre eux dit: Umwamuka chibabuju ambani. je reviendrai vers toi à cette même époque. Ninga lukila kabili kuja anu muchikondo chimwe Et chimwechi. voici, Netanyila Sarah ta femme sala muka shepu. aura un fils. Nekala nisonga. Sarah écoutait à l'entrée de la tente Sala wakateleja kuchibwele cha tempelo. qui était derrière lui. Wakati kunyuma kwini. Acte chapitre 5, Bienze di chapitre mwitano verset 17. verse waji kuni mwana mutegeta. Tu peux remettre ton azwa. Vitabu jai bwani tumubala. Tutangi na kombo na Yesu. Chibala muje na Yesu. Cependant, Anu muchikondo le chimwe. souverain sacrificateur Bakuiji bane na. et tous ceux qui étaient avec lui, Ni bakaji nenda bonso. savoir les partis des Sadducéens, Bakumvwa kinakuilu wabe basadoka. s'élevèrent Bakashuka. remplis de jalousie, Bushi bwane lonji. mirent le main sur les apôtres Ne bakele byanzo kwata et bapostoli. le jetèrent dans la prison. Ne bakabela musu bwalukanu. Mais un ange du Seigneur, Kadi mwanje lo wachendelela. ayant ouvert la porte pendant la nuit, Wakalukukangula chibi munda mwabutu. les portes de la prison, Chibi et les chabulo. fit sortir Ni wakaba hatula. et leur dit: Ni babilone. allez, Ndai. tenez-vous dans le temple Ima na imu tempelo. et annoncez au Ni peuple kobola imu kenji mulenga. toutes les paroles de cette vie. Kuji chisama chonso walumu wa moyi mule utu nawe. Verset 23, Verse kwa mwisatu. la banite dans 22. Nyima ile kwa bibili. Le huissier, à l'heure arrivée, Balabi bakubibi abo muchikondo chibafika. ne les trouvèrent point dans la prison. Kaba kapeta bantu amunzu balukanashi. Ils s'en retournèrent Bakapinganukila. et filèrent rapport Bakatuma milubu. en disant: Bambane. nous avons trouvé la prison soigneusement fermée Twakuveta munzu bwalukanu mukanga mutuva mukangamu. et le garde qui était devant les portes. Ne balami bakuchibi bwana kuchibi. Mais Kadi après avoir ouvert, bamane kukangula munda nous wanzubu. n'avons trouvé personne dedans. Kato ene bafeta muntu munda mwalukanu wa munasha. Petit maloba nzambe na moko. Tutuchila ibidi jansabi bikatikoni. Bolimbisa na tambula ina Biblia na ngate ndina sali telefone. Nkwele lusa bwana chipumwene mukanda wanyi toku baraka mwenda ne mukanda uti mwela mu alo. Pensez na biso toujours partager. Mais ja tibika to abanyangana. Ça, il n'y a rien qui soit étonnant de la part de l'Éternel. Kakwena bwalu kuti bakukebesha nzambi nashi. C'est-à-dire liboso na nzambe Bwalu bakumbala kwa nzambi. eza na eloko moko te oyo elekelaka nzambe. Kakwena chintu chichifita nzambi uti. Ntango Bible ezokoma, Padi mukanda wa nzambi est-ce mfunda. que eza na eloko oyo ekoki kolekela nzambe? Kujuku makwikala bwalu kuchida nzambi ya. Réponse déjà ezali, Jana muna chikaji kune. makambo elekelaka bato, Malo atafichila bantu. makambo ekoki kolekela yo, Malo aji makufichila wewa. ekoki kolekela papa na bino, Ali makufichila tatu ekoki weba. kolekela mama na Ali bino, makufichila mune jwa baba ekoki kashi. kolekela mobali na Ali yo, makufichila mulu ekoki maweba. kolekela mwasi na Ali yo, makufichila muka ekoki sheba. kolekela bandeko na Ali yo, makufichila bana ekoki benu. kolekela famille, Ali makufichila ekoki jikujenu. kolekela communauté, Ali makufichila kisamba ekoki kolekela chenu. monde entier. Ali makufichila bula Par bushimu. exemple, le coronavirus Na chibu di et tue le coronavirus monde mulu. entier à genoux. Mubichiye Même bantu bose les batoko États-Unis binu. est à Toni, genoux. bamanyi babiluka, Même la toni, Chine, batonga la manana. grande puissance, Grande-Bretagne, Bantu nga wonso amanana. Italie, bango nyonso Aji azalaki bamanyi à babiluka. genoux. Bonso mbato France binu. à Mukala kwa genoux. kisame ja Afrique covid. n'en parlons même pas. Ba Afrika to makwamba to.
Mais malgré elekeli bato, nashi bikala jisame jako chila bantu. elekeli nzambe te. Adike chila nzambe omujulu to. Alléluia. Amen. Nangeki déjà na banda koloba. Mwaje kutwa kwa mane. Même na kati ya vie na yo. Na shomo moyi weba. Ba situation difficile ekozala. Malu amakola jimo kikala na momo. Parce que oza muntu. Balu ba uju muntu. Le fait que muntu aza limité. Muchikolo chiki muntu bikala na muntu. Ezana makambo mususu. Uju malu makwabu. Otali gauche. Utalo kuja bagashi. Otali droite. Utalo kuja baluma. Otali liboso. Utalo kumpala. Otali sima. Utaila kunyima. Otali na famille. Utaila muji kuje. Banda na muntu aliboso. Utwacha mutu wa kumpala. Tina muntu asuku. Tono wande ke. Ozoyeba te. Kuyumanya to. Réponse ebima wapi? Janda mune ni fitu kwa ngai. Solution ekobima wapi? Janda mune chikwa chimwa Mais bakai. je te dis. Kajinu kwa milene. Bisika oyo baza na solution te. Mwaba utubantu bakanga bo bujanda muna. Bisika nzamba azaka na ba solution. Eba tunzani ni janda muna. Bisika oyo bato bazaka na ba réponse te. Mwaba utubantu bakanga janda muna. Bisika nzamba apesaka ba réponse. Mwaba tunzani utumanda muna. Sara na Abraham bakomi mibange. Sala ni bana bana makaba nunu. Bible lobi. Kana nzambi jambane. Bango mibale. Bobu bibi bwa. Abanda esu ko espérer te ke bakoyi kobota. Kamu chibaka bijite kemene jana bali mwa Mais kulela to. pendant que bazo espérer bakobota te. Kajiba kuboka bete kemene bali mwa kulela buto. C'est à ce moment-là. Ano muchikoli chibwa chimwa. Nzambe azoya ko visiter bango. Beti nzambi ulokuba kumbula. Bayambi Nzambe na kati ya ndako. Makijila nzambi munzu mwa. Mais na verset 10. Kadimba lokuvesa wajiku. Nzambe azoyebisa Abraham. Nzambi ujambi labala mane. Atunye d'abord Sarah za wapi? Kutuba bine sala muka jebuji. Abraham alobi Sarah za na ndako. Sala abala mujambi. Azoyebisa Abraham. Ujambi labala mane. Tango nakoya année prochaine. Pangalo muchilwalo. Na époque oyo tozali. Ano muchikoli chimwe chituje. Mwasi na yo Sarah. Muka jeba sala. Akozala na mwana. Nikala ni mwana. Akozala na zemi te. Kakwena njimito. Mais akozala na mwana. Kanyika lokamulela mwana. Est-ce que tu comprends? Tuitumbana. Blo bis Sarah yoki maloba wana. Muka nzambi na sala wakumbo malo akubakula. Sarah seki. Sala wakabangu seka munzu muka yenda. Aseki te ke malobe bima. Kinsangu museka bwa meya bwa Mais doto. aseki na ye moko. Kajuji seka muye yanka yenda. Pourquoi seki? Bwachi mumuseka. Asomi loba. Ujuja mbilene. Nga na komi déjà mobange. Meme unkaji mununu chikena. Mbali na nga pe esi akomi mobange. Mungu wanyi pendo kaji mutoka. Même po sa obat bazaka na yo 500. Biso bazaka na yo susu. Bwembo ya kusangilanga naka chena ukabidi mena toto eto aba. Bango bazolo batokobota. Kaji bo batambe tutulele. Mais mwana wote kobota. Mwana ututulela. Aruta likolo Wa akoi. ukuluka mujulu bweka Akobima kaka dans les villes. Anji botoka ni mundu To bepela na. akoleka la procédure Anji nini. botoka muchi bajikai. C'est selon calcul ya Sarah. Kaji bilo chene meja Sarah sala. asali ba calcul nyonso. Mweza bienze jibendi byonse. Oyo efacilitaka mutu abota. Atamulisha mukaji bwana lela. Pona ye. Bwenda yeya. ezopesa impossible. Bivubika ni bikolo. Asali ba calcul. Mweze byonse bya Que kwenza. po mwana mobali. Mwana wabaluma. Même mwana mobali. Udima mwana Ba âge yo mutakobota. Utubiji mbitu muntu So lela. mutakomi dia Kabatu bakajika. kobota mwana za mentalement faible. Bakaji we mununu we mulukulela Kobota mwana donc ba capacité kokate. na ujulu kuleje bwaka Yena imunju même bote pas ndato. pesa banko bota. Kibwalu kai batu bakanjika. Oyo bota monstre. Bakaba bana kanu leje bana kabijito. Lezaka pona basi te. Timbo Le abaka même jito. mibali Na shibatu à un bana. certain âge. Mubiji mukapa. Uyo kopesa mwa 6e. Bibo ni makwimisha Mais mukaji. mwana wana kobotama. Kaji mwana uji Azala chakuji vraiment mukajao. efficace. Kakwikala ni makanda. Parce que nzoto ya mobali déjà ekomi kolema. Mubiji wa mukaji kamutoka. Mais siko Sarah sali na calcul ya Abraham. Kaji sala wenza biju mbya A trouvé déjà négatif. umwana bikaji bibene ko bita. Asali deuxième calcul pona ye moko. Wenza kabiji makumye bwende Ye ye. moko Sarah Yeye sala. double ménopausée. C'est-à-dire, selon les hommes, lorsque la femme atteint déjà 45 ans, c'est pratiquement impossible à Zoazemi et à Botamouane. Et c'est comme même dans l'âge de 35-40. Et comme on a déjà dans le risque déjà. Et comme on a Zemi à haut risque. Maintenant, Sarah a dépassé ma période d'union. Oyo bakosala ba calcul ya bomoto. Akomi na période ya désespoir. Akomi na période oyo mutu akoki koespere te. Akomi na période oyo mutu akoki fixe regard te. Akomi na période oyo mutu akoki beta ata lisolo te. Akomi na période oyo mutu akoki atire ata attention te. Parce que azalaki mutu. Mais pendant que Abraham na Sarah bakomi na période ya désespoir. Bakomi na parcours ya désert. Bakomi na temps oyo bato bakoki koespere lisusu te. C'est alors que Dieu laisse le ciel pour ailler revisiter bango. C'est alors que Dieu laisse encore oyo bazana na nzoto makasi
C'est alors Zamba Zotika nyonso bazana na makanisi ya bien bazana na nzoto ezo fonctionner azoke luka mutu nzoto ezo fonctionner le société a visiter na kina loba déjà quel que soit ton problème moi je te dis ton problème elekeli yo mais elekeli nzambe te yango déjà Luc chapitre 1 verset 37 la Bible dit rien n'est impossible à Dieu oyo bato bazomona eza impossible et pas na nzambe eza possible oyo bato bazomona eza difficile et pas na nzambe eza facile parce que eza leloko moko te oyo elekelaka nzambe tai na yo koosuka bamesire yo ozomesire 1 mètre na ndambo po mata place moko boye ezosenga escalier mais nzambe oyo nazoteya yo bamesiraka ye te sadi aza na ebandeli te aza mpe na suka te po asala likambo aza na posa permission mutu te po nzambe asalela yo aza na posa autorisation mutu te po nzambe apambola yo quel que soit le combat quel que soit les réalités ekoempêche te nzambe apambola yo ekoempêche te nzambe asalela yo pendant que Sarah azodute nanu azoespere te mais lola ezoningana lola ezobaluka lola ezotambola lola ezoya vers ye nalingaki mpe naloba pendant que Sarah na Abraham bazalaki na nzoto makasi soki babotaka balingi bacomprendre te eza nzambe nde apesi biso mwana soki babotaka ntango bazalaki nano ba 30 ans na ba 40 ans balingi bacomprendre te ke oyo tosimbi eza promesse ya nzambe nde omona mami quelque part apres maotuna nzambe mais promesse opesaki nga le fils de la promesse est où celui qui va hériter mes biens est-ce que eza Eliezer de Damas mon serviteur nzambe ayebisi ye Abraham ferme Eliezer akohérité na biloko na yo. Je t'avais dit, je te donnerai un fils. Il sera héritier pour toi. Alingi pena loba pona yo. Tamuso ozo vivre déjà dans le noir. Tamuso ozo vivre déjà dans situation difficile. Ozo mona sunzela kolekela te. Ozo mona bisika kosimba te. Ozo mona mutu akotuna te. Ngina loba. Lobi na mission na loba ki. Dieu se cache toujours derrière les situations difficiles. Répétez encore. Dieu se cache toujours derrière les situations difficiles. C'est-à-dire, tangu makambo ekomi makasi, yoko abandonné te. Tangu yozo mona ke na suki, c'est alors nzamba abandi. Tangu yozo mona nzela eza te, c'est ça ce que tangu nzamba salaka nzela. Tangu yozo mona mutu akobenga za te, ndenge nzamba yaka na secours. C'est pourquoi la Bible dit il est le secours qui ne manque jamais au temps difficile. Et Koloba, ceux qui moutent comme dans un temps difficile, Nzamba yaka te. Pourquoi Nzamba koya te? Ceux qui Nzamba yé, tant aux hommes en temps difficile, Koloba eloko sur le simbaki. Voilà, le beau qu'on a ngai. Ngana Nzamba yé, Nazana ba diplôme, Natanga, Yamana fallait la salaboui. Moni ngane na saboui. Nazana ba relation. Yamana ba koti singai. Moni ngane na saboui. Na yebana, na sola na kingandi. Yamoko Nzamba tika na. Ba relation nyonso ele kana. Et si la nyonso. Na batu nyonso. Oyo bana ko kanisa wasunga yo. Babwa kayona. Na batu nyonso. Oyo bana ko lesa. Balo ba to lesa ka biso. Ezaka pe kala. To ko ngombe na toilette. Esa ezaka kala mabuna biso. Na batu nyonso. Oyo bokola na ndako. Bando lobake. Na kana ndako ko chayo te. Na batu nyonso. Oyo pesa ki musala. Bando lobake. Biso to lingi. Yebe musala ngekufa. Na batu nyonso. Oyo sungaki. Bango balobake. Ngana ko sunga yete. Tangu sikoyo. Batu nyonso. Batiki yo. Bango bakei. Otikali yo moko. Il y a quelqu'un qu'on appelle l'omniprésent. Oya tika ka batu
te. Bandaki bato bakei, ye aza na yo. Banda bato bapesi ye mokongo, ye azotala yo. Azoloba luka ngai. Soki oluki ngai, okomona ngai. Soki obeli ngai, nakoyanola yo. Le problème lelo. Bato baotala bato. Oli atala lola, ye azotala bato. Mutu ozotala, azo mesure 1 mètre kingani. Mutu ozotala, akozala mwindu. Mutu ozotala, akozala pembe. Mutu ozotala, akozala mukuse. Tuko makozala mulai. Pourquoi na bibiloko? Sadi soka za mwindu. C'est impossible comme pembe. Ce qui peut être pembe. C'est impossible comme mwindu. Ce qui est mukuse. Impossible comme mulai. Oya baza mulai. Impossible comme mukuse. Eninge loba. Aza limité. Est-ce que vous comprenez? Sarah Abraham Basuki. Sarah c'est qui n'a pas ah ouais lenga, ya lenga ngombe valier. Ouais lenga crème valier. Ne bandolo bisabango. Zamba Baluki. Abraham. Pourquoi Sarah c'est qui? Sarah va non kimia. Ayo kasiko. Est-ce qu'il n'y a rien qui soit étonnant de la part de l'Éternel? Zamba zo répondre à Abraham. Abraham. Sarah zo cholanga Zam. Sarah zo humilier Zam. Nzambe la lobby. Sarah zo kanisa médecin la lobby. Nzambe la lobby. Sarah zo kanisa papa na ya kufanya lobby. Nzambe la lobby. Sarah zo kanisa mobali na zo loba. Sarah. Oya zo loba. Isa mobali na yote. Oya zo loba. Celui qu'on appelle de l'éternité à l'éternité. C'est celui qu'on appelle. Rien n'est impossible à lui. C'est lui qui parle. C'est celui qu'on a dit. C'est lui qui appelle à l'existence. Même les choses qui n'existent pas. Pour la Sarana Abraham, Isaac est impossible. Mais pendant Bango Bazoloba, Isaac est impossible. C'est alors Zambena Lola. Azulana Isaac inde tina nako Abraham. Na dimanche lelo makambo nyonso oyo paraître impossible ezala mpona yo ezala mpona famille ezala mpona bato tika nzambe amema ngo vers yo kende koluka ngo te mais tika nzambe ayela yo yango une seule condition garde ta foi ne perds pas la foi car la Bible dit la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. C'est-à-dire quoi? Pendant qu'il est dans le monde, il y a le côté. La mentalité n'a pas déjà. Loulou est débordé. Pendant qu'il est dans le monde, il y a le côté. Là déjà, dans le c'est ça une démonstration. Alléluia. Amen. On limite les zambés pour Nani. Au cours de l'eau, on va vélo. Oh, même la moutibilo, on va c'est sous-estimé. Moutou pas sous-estimé. Au cours même les bilans, on a vélo dans Tongo. Vous avez visité, on a 12 heures. La pompe, on a pas ton aïe. Aïe, au tigilo demande. La société nous a engagé. On est au PC Mkongo. Yes, on a oui, bonjour chef. Bonjour. Nayoki bazo de déposer ba demande. Ah oui. On parle que carabo. Il m'a bêti sur 3 fois. On a mon aki na tongo. Est-ce que ça y est? La ligne na lobelo mona fina yo. Je sais que na prison. Na ba soda pharaon. Mais un jour, soda Oyazalaki na grade pour le quand même Joseph. Un jour s'est retrouvé. Il faut à la garde de Joseph. Amen. Alléluia. Amen. Dans la école à prison. Il y a qui peut mener Pharaon. C'est-à-dire qu'il n'a grade. Joseph ne pouvait rien dire devant lui.
Joseph comme dit quoi pour les combats la kwenda to. Maintenant où Joseph a bimi na prison. Adi ba Joseph pour faire boulot. Il s'est retrouvé. Ujisangana. Rencontré comme Et ça impossible était na vie na lui. Kimwalu bukola to moyo eba. Zambazwa oyo lelo. Bwanzali kwa ntebi babula be. Izomuna na pamba. Bikali bya chana bi manji. Sango. Ne ubite kama toka. Oyo nzambaza na ngoposa. Tulabi nzambi kijinga. Batu ba pesa e gloire. Batu ba wesha buto. Oyo nzambaza na ngoposa. Batu ba yoka sango. Batu ba mutele. Baloba. Wana nini esalami? Tango bakoloba. Ke eloko esalami. Babeti lisolo nango. Batu basala bakaki. Baloba eza impossible. Eloko wana soki esalami. Wana mutu akosala te. Fale kaka ezala nzambe. Ni eloko nzambe azala na ngoposa yango wana. Alléluia. Naozwa acte pour la silisa. Acte chapitre 5. Bible zoloba. Batu basangani Sanhedrin donc ba religieux nyonso basangani. Basadoka sacrificateur basangani. Cause ya jalousie. Anubo aluki no momoyo. Contre bapôtre. Wa bapostolo mudi mo ba twanzana. Bakangi bango. Baloba bakwata kubukolo. Inde tina prison. Yayi nabo alitubela mulukano. Bache bango na prison. Baje banyanga suna ngonga wewe. Yoka mamanyalo basi. Ko malanje sokwambila mpinyo. Pandake bache bango na prison. Baje bo bela mulukano wako. Bapôtre ni Pablo lui basambela na prison. Bapostolo kabone mabudi bambi bakatendele mulukano. Lobi na yebite soki basambela ki. Tiene momento to basambela. Bible ekomi eloko. Mo ka reke bafunde bakasambela. Ngapi mwana bakisa eloko. Même shino bangu sakide ya nchito ka wena kuto. Pendant que ba se retrouver na kati ya prison. Baje baji sanga na munzu walukano. Maintenant la Bible dit. Pendant la nuit. Un ange du Seigneur vient. Tango aye na prison. Afongoli prison. Abimisi bango nyonso. Ayebisi bango. Bozonga lisusu na temple. Siko bakangaki bino. Bozonga sukuna. Siko cette fois-ci. Bote ya bato. Sango malamu ya bomo. Ba disciple babimi. Bakye na temple. Bayamutempelo banikotea babangu ishelo muri mu bato bakangaki bango alo baba kwa tabu balobaki ke bali bamani loka tokangi bango lelo bomu ta kwa lelo bomoni lelo to sambisa bango te lelo ka to balumulisha to sambisa bango lobi to balumulisha malaba lobi to kutana ya nini malaba to tani bakala ote badi ba 9h10 la betana mu 9h10 oh ça va pas de quoi oh qui moi le to moi j'aurai des programmes le matin je veux faire que à 9h je sois là parce que après 10h j'aurai d'autres rendez-vous avec le président avec le gouverneur, tu vois. Moi, juge président, de toutes les façons, je serai là. Ah bon? Ils appellent la Batouba, c'est la Bassambisa. Alléluia. Ils appellent la Batouba, c'est là. Bamona yo, oza suna limite à vous bouger. Est-ce que vous comprenez? C'est-à-dire pendant que oza na mouvement, ils appellent la Batouba, c'est pas un mouvement na hauteur. C'est-à-dire ils appellent la Batouba, la poste mamona yo. Hôtel mi pena boy. O bujara susute. Pendant zone ningana. Ils appellent la Batouba mususu. Posa na eza. Okoti pena hôpital. Ata 6 mois. Kobi magate. Pendant que yo pokita ko matoke na musala. Ils appellent la Batouba mususu. Assez le calcul. On a osepela cap. Mukulu musala ne aussi. Ils appellent la mususu. Osala anote. Osala musala za libre. Maintenant on sera ba marché. Et dans la Batouba mususu va sepela cap. Nini ba client ba yaka pana ye. Yeka ndazo ba marché. Yeka ndasala rabo. Mukili ezala rabongo. Mukili etondi na haine. Etondi na jalousie. Tango ba moni ba disciple. Bazo mata. Nzamba osala ba miracle. Na maboko na bango. Nde eboti jalousie. Yo pe na kati ya vie na yo. Tango nzambe azotombola yo. Tango nzambe azo visiter yo. Yeba. Ekobota jalousie. Ekobota haine. Ekobota bitumba. Tango yo zomona. Ngana bali. Ezapena na ba oyo. Ba sepelite. Tango yo zomona. Ngana simbi mwana. Ezapena ba oyo. Bazo sepelite. Tango yo zomona. Ngana zolesa bana. Nazo bokola bana. Nazo sala makambo yokele liboso. Ezapena ba oyo. Bazo sepelite. Ezali jamu na batwana. Bayoki kanda.
bakangi bapotre batie bango na prison. Mais pendant que batie bango na prison, la Bible dit au milieu de la nuit, pendant la nuit, ange ya Nzambe na ya simbi bango abandi ko bimisa bango. Bible lobi non ayaki pendant la journée. Est-ce que tu comprends? La Bible lobi te ki ayaki na moyi. Bible lobi ayaki na butu. Lorsqu'on parle de la nuit, ils attendent espoir ils arrachent. Lorsqu'on parle de la nuit, lorsque le désespoir déjà est installé. Lorsqu'on parle de la nuit, ils attendent oyo mutu azasu na précision te. Azasu na solution te. Mutu comme déjà côté tâtonner. Mutu comme déjà na makani c'est comme suka. Ne balobaka butu. Pona ba apôtre pe. Butu ekokaki. Na ningaki na loba. Na vie ya mwana na Nzambe. Butu pe. Ekoya. Na vie ya bana na Nzambe. Na vie ya basali ya Nzambe. Pe na vie ya mutu nyonso. Ecclésiaste azoloba. Tout peut arriver à tous. Sauf mutu te. Ozala mukonzi. Ozala mutu ase. Ozala riche. Ozala pauvre. Ozala munene. Ozala mukie. Ozala mulai. Ozala mukushe. Ozala pembe. Ozala mwingi. Otanga. Otanga te. Tout peut arriver à tous. Sauf mutu te. C'est-à-dire nenge problème que comme la riche. Nenge comme la pauvre. Nenge riche akota libona litama. Mwana nga kufi. Nenge pauvre pas ko kufela. Nenge mukonzi. Akoko na un jour. Akiba longoli ngai. Nenge pauvre pe. Akoko longola ye. Vie eza bongo. Tout peut arriver à tous. Et comme les peu à disciples, ba bomité, ba yibité, mais va se retrouver na ba miyibi na prison. Na lebi ba porte ba yibité. Mais na kati ya prison, na prison, ba kote ba malfaiteur. Azotu na épée. Kayo terre. Yo terre mi sabakoka. So wa helo kani. Ko saka biso. Bino bo fa interabiso. Ngala yakiawa bo ngala na volaki. Na beta ki mutu ngala na viola ki mwana batu. Na buka andaka batu. Ngala bomaki mutu. Ebongo yo. Est-ce que tu comprends? Ça dit va se retrouver dans la situation oyo ezo compliqué na ba prisonnier. Parce que ba sali le côté va se retrouver na bato ba sala. Ça dit va subir conséquences. Il y a mabe oyo ba salité. Alors na lo basiko. Na kati ya vie ya bato. Na ba problème e yaka. Bona mutu nyonso. Mais ba problème mususu. Oyo yaka na ba vie ya bato. Otali likolo. Otali se. Ozoye ba côté zo utasi. C'est bimélité. Mais les gens loba. Pendant que yo zo mona. Nazo mona côté ko bimate. Tangu yo zo mata. Ozo kita. Ezape na ba oyo. O ba zo fongola minduki. Ke biso kaka foye. Biso kaka foye. Biso kaka foye. Biso kaka foye. Na ningina excité yo siko. Pendant que batu. Bazo bundisa yo. Pendant que batu. Bazo luka basukisa yo. Pendant que batu. Bazo luka bakotisa yo. Na ba situation. Oh, c'est difficile. Pour Nzamba sauver yo. La première des choses, il faut aller na kienza Nzamba. La deuxième des choses, il faut aller na mission. Bande ko bundisa ba potre, basala ki lisumuté. Bakangi ba potre, ko bazote ya sango malamu. Ko basala ki mutu mabete. Lokolo bazala ki na kati ya mission. Oyo Nzamba tinda ki bango. La raison pour laquelle lokolo ba potre, bazala ki faible. Bakuta ina ba bazala ki fort. Bakangi bango, batie bango na prison. Pendant que ba homme fort, bakangi ba potre, batie bango na prison. Maintenant mukolo ba potre azalaki. Pendant que ba sacrificateur, batie bango na prison. Bango bazomona, esili pona bango. Yo vanda na se. Yo vanda. Beta efimu. Okomona. Lobi toko bomayo. Toko sambisa yo. Bazobosana na lola. Mukolo na bango
yango azali bazobosana bandaka esimbi yo eza na loboko moko na lola oyo ekoki kobotola yo bango bazobosana bandaki batio na prison eza na misu moko na lola eza na posa batoli te eza na posa torche te eza na posa courant te po emona yo nalingaki déjà na excité yo quel que soit problème kotala bato te yo tala lola quel que soit problème kotia elike na bato te kosumuka te kotika nzambe te surtout soki osali mabe te nalobi kotika nzambe te kangama na nzambe pendake bato bazomona bapotre basuki c'est que lola mobilisé lola mobilisé nzambe atali bato bandako te baza wapi baza suna nzela te mikael azoyebisa ye nkolo baza na kati ya prison mikael bazosala nini bato wana balingi batia susanga malamu te yango batie bango na prison nzambe otuna mikael est-ce qu'il y a quelque chose c'est impossible pour nga nzambe mikael va mikael aye na prison afongoli prison bandanga afongoli prison abimisi bapotre babimi yo nga sikoyo naloba makambo ngo ebandi betela nzambe maboko bandaki nzambe abimisi bango na prison bakei na temple babakontinue koteya c'est leur instruction ange apesaki bango yoka sikoyo bato baye basangani deja na tribunal babengi huissier yaka ndi na prison za baprisonnier totiaki kuna yaka na bango tosambisa akei akuti bagarde baza na porte bagarde balongwe te balali pe te minduki mpe babotoli te baza mpe na teni na bango boni boza bien toyeza bato baza na kasho respect mokonzi bokota bozwa bafongoli porte bakoti na kati ya porte mutu te vide batali likolo liduso eza te batali bamire nyonso maduso eza te batuni baprisonnier mosusu bino boza bavoisin na bango ya prison oyokaki makelele te na butu toyoki te ata moto asimaki clé te c'était mon mutu te babimi libanda garde abuzoto makambo nini bosali bokebisi baprisonnier nani baprisonnier baza na kati o baza wapi baza na kati ende kosa bango garde akabeti tu vide garde asimbi mutu mokonzi tolongwaki te tovandi kakao tolali awa ndako kutu toke te tolali awa bazotuna ye esalami ndenge nini garde alobi naza na réponse motu wana azongi inde ake koyesa bato batindaki ye bato wana mpe nauti na prison baza te toverifie prison eza soigneusement fermé nga nalingaka bible mpona baprécision eza nalobi soigneusement eza fermé te mais eza soigneusement fermé elingi koloba même bilemo nyonso botiaki eza intact bakadena botiaki eza intact basheni botiaki na porte eza intact eloko ebouge te basheni bokanga bona kati ezaka wana bambeto wana ezapeka wana bakiti ebouge ata 1 centimètre ebouge te même kadena ndenge etalaki likolo ezatala peka likolo oyo etalaki na se ezotala peka na se mais na kati bato baza te balingaki naloba ata bato bazobundisa yo bakobundisa nzambe te ata bato bazobundisa yo bakobundisa nzambe te ata bato bazobundisa yo bakolonga nzambe te ata bato si bamoni ke tosi tosukisi ye tosi totie na prison tokotala nani akobimisa ye tokotala nzela nini ya koleka bana bango bazomona
esi basimbi yo nalobaki deja eza na loboko oyo ebotolaka bato banda Pharaon abandaki komona nga nasimbi Israel. Bible ezoloba loboko na Nzambe ya lola eyaki kobotola Israel na maboko ya Pharaon po abimisa ye. Eza mpe impossible te Nzambe abotola yo na maboko ya bato nyonso basimbi yo. Mpo na bapotre bazalaki na prison, Nzambe aye na prison abimisi bango. Tika Nzambe ya émission je reconnais Nzambe ateka New City akota bitumba na yo mpe abimisa yo na basituation difficile nyonso. Tika nyonso bato bazozela po basambwisa yo. Tika Nzambe ajustifie yo. Bisika nyonso bato bazozela basukisa yo. Tika Nzambe abimisa yo. Et puis, tu vas appeler sa réponse. Tu vas appeler réponse à bien. Et ça, tu vas gagner la poste. Alors, tu vas porte soigneusement fermée. Na côté wa bimeli. To yebite. Banzela ya Nzambe za banzela ya batu te. Wena kwa mani jile ya Nzambe ki jile ya bantu to. Na lingi na sukisa. Yeso ko shekisha. Na zo yebisa wo deja. Yeso kwa milene. Quelles que soient les situations, quelles que soient les réalités, si ton adversaire akangi liboso, Nzambe aza capable de faire na sima. Amen. Bango bakangi na sima. Nzambe aza capable afongola liboso. Soki bakangi na gauche, Nzambe aza capable afongola na droite. Soki bakangi na droite, Nzambe aza capable afongola na gauche. Pourquoi? Parce que ça n'est loko moko te. Oyo elekelaka Nzambe. Yo tikala kaka nde na principe Nzambe. Wewe shalala mumikenji Nzambe. Yo tikala kaka na kobanga Nzambe. Wewe imana numukwenda kuchina kwa Nzambe. Yo tikala kaka na ba principe Nzambe. Wenda numumikenji Nzambe. Azebisa Abakuk. Bila wakuna na Abakukane. Même si cette promesse tardait. Wamani na shibikala mila ye yakwe kuninga kana. Ne bouge pas. Kunyongi to imana numwabao. Attends là. Inji la numwabao. Attends là. Shala numwabao. Même si eumeli. Na shikigeno kumuchichi prophète chinen kana. Zalaka wana. Shala numwabao. Pourquoi que bouger te? Wachiji kunyonga kanito. Lola ndezo ninga na vers yo. Yolo kiji nyonga na bo. Yo kolongwa te. Yo zalaka na présence Nzambe. Lola. Yolo. Ego ningisa. Jiji nyonga kana. Ata eumeli. Na shibio binenga kana. Ata yo moni eumeli. Na shiwe moni binenga. Ata batu bamoni eumeli. Mais oyo sakangaki yango. Lokola kosaka te. Lokola bosanaka pe te. Suka ekosala makaka. Alingi tosambela. To consommer des tembele. Et tu la fait prévoir minute que celui-ci. Tu hôtel ma tosambela. Non, en fait ça va requête tata mi balé. Parce que tu as préparé programme Nabiso il y a les 15 et les 16. Ça s'appelle la pause à terme qui est à repos. Dans les 15 et les 16. Tozala na site na biso église dans la Lulua. Juste na hygiène. Anupa hygiène. Itana omes. Ils ont face à poste à la police wana. La police et omes. Samedi déjà oyo. Tozala déjà wana 16h. Dimanche p 16h tozala wana. Et le reste va programme na biso ezala kuna. La montagne on doit faire un confinement. Déjà aussi là. Donc so on a posé na biso site na biso wana. Pour ka contrer ba numéro na biso. Ya wana ka. Et bossa la fort jeudi pour l'émission. Émission je reconnais que tu peux tout. Chaque jeudi, chaque samedi, la 20h, 96.3. Donc, nous avons un programme bien. La radio RTVC, oui. Donc, samedi, il y a tout à la kuna. Après, tu as merci. Kama yela bato suka ne bisika Nzambe abandaka Nzambe azebisa Abraham est-ce que pour nanga Nzambe eza ne loko eza impossible
Yo pe na lingo ebisa nzambe problème ezolekela yo. Wewe ngaje mwana wambila nzambe wale bukutamba. Tamuso ezolekela yo. Imisambu kubita wewe kumaka. Mais na lobi elekeli nzambe. Atiki mubitela nzambe kumaka. Tamuso maladi. Imisamba sama. Et cause les gens na famille. Ayi wakala muna wajiko. On peut se battre traitement. Wa bakuto mamanga. Esimbité. Kabwena janda muna to. Ma. Il y a quelqu'un qu'on appelle Jehovah Rapha. Oh, Bible Zoloba. À cause de ces maîtrises, c'est la croix. Nous sommes guéris de toutes nos maladies. Seigneur ngana komi na suka. Mayele suki. Kolo yako sunganga. Yako sunga libota nanga. Yako sunga papa nanga. Yako sunga mama nanga. Ata azana libanda Congo. Ata azana province musu. Ata aza wapi. Zambe azana posa transporter. Prière paix et c'est la frais tité. Prière paix et faut à transporter. Bandeko baza basé belé. Zambe la pona mutazana coronavirus na Belgique. Biso na Kananga. Na Kinshasa kutute. Na Kananga. Prophète Jacques basali nzamu subaza. Famille nyonso bazolela. Ndeko na biso aza déjà donc na comment batindi ba photo zo mona déjà ba sonde na ba respirateur mais déjà c'est baloka ba pe maraté azo pe mana appareil to yebisi bango bino bondi maka nzamba obikisa nani kala ngita boda nzamba dimonda azo ni mama zolela itabuye wende ujila to sambeli to kutendelela batatu hapa na kana ngapa nzamba bimisi mta coronavirus na Belgique zambi ondaba muntu ku Belgique ko soki yo sambeli nzamba yo ate wewe mutendela nzamba kena ngoto na lingo sambela yebi sanzambe ngati na komi na suku makambo elekeli nga makati esili mayele suki yo déjà olobi soki mayele bato suki yo bandaka yo lobi na Bible invoque-moi au jour de la détresse je te délivrerai et tu me glorifieras zo ba parole na lobi bandako yebi sanzambe osambeli na kombo na Yesu Masia au nom de Tika Yesu Masia asunga yo. La Bible dit il est le secours qui ne manque jamais au temps difficile. Alors dit la Bible invoque-moi je te répondrai. Nenge kaka obeleli tika nzamba ya nola yo. Nenge kaka obeleli tika nzamba sale na yo. Prière te ami bale yango. Batie ba porte na prison. Bela ba yidi mubulo. Zamba ye. Zambi ulwa. Abimisi bango. Uba fatula. Israel na boumbu. Israel na mbubi. Lokoko na nguya nzambe ye. Tanta nzambe chabuko. Ebimisi bango. Chiba fatula. Alingaki na yebisa yo. Biso kwambilene. Même bitumba oyo za na vina yo. Na chambi nyumo yo bayi. Lokoko na nzambe za na makoki. Tanta nzambe chiri bukolo. Ezio kabo. Chakukwata. Elekisi yo miro ba tedi bosona. Fatula mwino. Biba bimane biba. Israel azomona ke à traverser mer rouge. Israel mwana bano kamisa ukamu. Mais nzambe azoloba. Lokoko na ngande zo akibino. Tanta kicho votu. Elekisi bino likola mer rouge. Est-ce que vous comprenez? Nazo ningo yebisa nzambe. Seigneur na dimanche lelo. Na posa loboko na yo. Loboko pasteur te. Loboko prophète te. Oh soki ya papa na biso te. Oh soki ya général te. Oh ya colonel te. Oh ya ministre te. Elingi loboko na yo. Oh miso mutemona kate. Esimbanga. Ebimisanga. Na ba situation so elekelanga. Loboko na nguya. Esimba libota nanga. Et fait traverser biso mer rouge. Loboko na nguya ebimisanga la prison ya molili. Loboko na nguya ebimisa libota nanga na ba situation difficile. Obandi kosambela na ningo mataso muke. Au nom de Ésaïe chapitre 44. Yeshai makumia nai nei. Zamba zoloba. Zambi dokulo ambane. Je suis celui qui forme, je suis celui qui a créé, celui qui forme l'arme. Même et j'ai créé aussi celui qui détruit l'arme. C'est-à-dire nzamba zaki prudent. Ayebike. Soka tika bandoki na bandoki na bandoki. Ils ont mususu. Est-ce que tu comprends? Alors j'ai créé celui qui forme l'arme. J'ai créé aussi. Aussi. Aussi, il y a un contredire Dieu a créé les sorciers. Il t'a créé aussi. Est-ce que tu comprends? Après si bandoki kindoki banganga pesi bango bakisi
faut pas le rabattre. Mais Yopé, il t'a donné puissance ya maloba. Yo peut appeler au Jésus. Appeler au Saint-Esprit. C'est-à-dire que c'est égal. Maintenant, avantage, c'est lui qui crée. Et derrière nous. Est-ce que tu comprends? Ah, oui, bien été. Dans la vie, boy. Nous avons maintenant qui est là, bango. Qui est là, bandoki. Qui est là, banganga. On va l'aura rabiso. Mais à créer un peu les sous yo. Moi na nzambe. Oh baby ça misala na bango. Mais yo aux un avantage. Parce que nzambe a se pelanga misala na bango te. Mais azo se pelanga na yo parce que yo okumisaka ye. Yo aux un avantage. Prière si goto ozo sala. Moto na nzambe. Mais nous qui nyos batele misina monda mulili. Contre vie na yo. Moto na nzambe neutraliser yango. A complot nyonso si bato si basali. Contre vie na yo. Moto na nzambe panza bango. Soki na ngalo baka soki ata lota ki batio na cercueil. Même to na showe baka bako mushe. Tango bimi boye. Eza ndoto. Moto na nzambe kita. C'est akei na lota ke panzana. Ya to sala yango na. Bato nyonso basangani contre yo. Mindu ki nyonso babongiseli yo. Bandake to sawa. Tamu sumu timoraza ki dépense mettre kafari ya kozwa. Est-ce que tu comprends? Ngal baso yo rendez-vous boye ko sazarder te. Nganto ba dilo mwa bo wene o. Kuikanye mu matala. Tamu sumu timususu. Misambu kwa mutu mkwabo. Yo za na prière. We mu tsambira. Ya timu na porta ndako na o. Ye wene umbola kuchibi jo. Ola bimaki. Mu jomba to ka dilo mwa. Toka ni atika kawa. Akomona. 3 jours eza musika. Lobanga ite. Anubikala même chene même. Ça paye tes Yesu. Est-ce que tu comprends? Pendant que yo vandi awa. Eza pe mtu sasa la calcul. Mutu makukwelele menshi. Classe zozonga. Ye hanyinjila bajulo. Toka mwana na ke classe. Na chwana ndiye mukabala sema. Tutaina moto. Moto. Tutaina na yeye. Bana moto moto. Ye. Amona. Na manya. Ngoli na yeye. Mbulu mwendao. Fuba panza no. Nokucha bango tuble na ndako. Ndimba kuela ndimba tumeka panza na. Ndimba tangala jo. Bayo kana kaja ba fomu juju tumisha. Est-ce que tu comprends? Soki yo zo ignorer bango. Bikalo jo ba fomu yo. Yo zo ignorer bango. We mba fomu yo. Osuma lokwa bazala kati. Umana boka batuko. Bango ba yebi yo sa. Bo mbanga ni ujuku. Ne blonga na yisa bato ngwana. Kibito ngamele bantu mbyo byapi. Oti. Bo ba sangani. Bo ba ngesi. Bachaki ba porte na prison. Bambele ba yimo mulo. Est-ce que vous comprenez? Na lingi total ça peut ça nduki contre bango. Tu dis bien tante mo bien tu ya nyuma. Tu batashe ku bwa. Moto na nzambe kita. Kabe ka nzambe biye ka tu batashe ku. Ba réunion na bango epanzana. Bibango bya ngoso ka boela bitanga na nduki nyoso batele misi. Nyoso ka bajula. Et panzana. Et na bango moko. Ba piège nyos basaleli yo. Et kanga bango moko. Ba ndiko sambela. O sambeli na kopo na Yesu. Bele la monode. Tika nzamba sala kaka ndengo sambeli. Bisika nyos baseli yo ba renya mabe. Moto na nzambe cha bango confusion. Ninduki nyos amulili. O si batali saki contre yo. Moto na nzambe neutraliser yango. Tika nzamba kwa isa banguna na yo. Batnyas baluka bacha mutu na se. Kwa isa bango. Batnyas baluka malheur na yo. Nzamba kwa isa bango. Au nom de Jésus. La lingi siko omi pambola. Ndimuje bwana ujibene shanga yeba. Ozo mi pambola. Ujibene shanga yeba. Parce que tokomi na suka. Bali tofika ondekelo. To continuer samedi. Totono kama jisambo. Na église. Kwa ecclesia. Donc awa ezakaka ba prière to sala ba tamuke. Ava masambire to nzaka kese. Na église ko pela moto. Kwa ecclesia kiko jikafika katema kakolo. Ki diable azo bundisa. Tokende kuna te. Bikala diable lwashi bana kati wakato. Ayebi. Mumanya. Donc on a le samedi qu'on est coupé. Na kwa mjisambo kwa kafika katika tema. Ata ba ile invitation te. Na shika bakulu ile njibi kila to. 16h. Jisambo mumuki ba ina iwaji do. En face ya hygiène publique. Betanga na ipa hygiène. Au mona ka ba telemisi ba pota bi bende wana. No mwana bima ni kama kunji. Amena to solliciter. Tu ba ka to mali kuji. Oya to sambela wana. To to sambela maba. Donc au mona ka place église ebunga raté. No mwana wabo jekeleza ba to jimina. Pour na bi atoki message na radio te. Na chukwe na mungu kwa 16h kutani kuna. Jisambo mukwa na tanga kuna. Jisambo mukwa. Kem na biso ezali. Je veille sur ma parole pour l'exécuter. Donc, boya samedi, boya dimanche, pour inviter Pepa Tumususu, yo ozawa,
zala invitation. Et désormais prière na biso ko zala kuna na lulua. Donc pour notre ce programme bien. Ozomi pambola. La Bible dit la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Mutako pambola ko le kayo mo wazati. Alingi omi pambola. Pambola mobali na yo. Pambola mwasi na yo. Pambola bana na yo. Pambola papa na yo. Pambola misala na yo. Pambola commerce na yo. Et le rate combien na suka. Sobe mutumaka maki offrande. Jamba moko na osambela pona yo. Parce que comme na suka après tout ça la prière. Ozomi pambola déjà. Osambeli na kombo na yo matia. Ozomi pambola. Merci parce que qui prient na biso. Merci parce que au sali. La bonne pour la mutunion. On a participé na prière. Neka na fongoli maboko nanga. Ya otika lola pe. Et simba bango. Na kombo no Yesu Masia. Na yebi ba problème na bango te. Na yebi ba question na bango te. Mais na yebi kaka. Yesu yo ndoza solution. Yesu yo ndoza réponse. Yesu yo ndoza guérison. Yo ndoza elonga ya bitumba. Longi saba o bazana bitumba. Lobela ba o bazana ba dossier. Ezo senga ba loba. Yo lobi na Bible. Même temps bo hotel maliboso ba juge. Bo bituna te soki bo loba nini. Nganzambe na loba pona bino. Pona loba pona bango. Ba o baza maladie. Quel que soit des grands malades. Ata zobeli sa mutu. Ata mutangaza na hôpital. Ata zana ndaku. Loboko nangu ya isimba ye. Abi kabisika za. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu. Ba osi bazomona. Ba komi na suka. Nzamba lola kita osala. Olobi na Bible. Tango batu bakomaka na suka. Netangu yo bandaka. Tango maela batu yo sukaka. Netangu yo osalaka. Yawe kita osala. Na journée ya lelo. Moto na yo nzambe. Etumba. Makambu nyonso makasi. Ozolekela batu. Oyo baza kati nesika oyo. Au nom de Jésus. Soki moko parmi biso. Si bagangaki esinga mulili. Si bagangaki eba chaîne. Tika moto na yo. Ekata yango. Na kombo na Yesu. Soki moko parmi biso. Esi bachaki na prison mulili. Azomi lota na ba prison. Azomi lota na bandaku. Ata lupanga on savanda kala. Alota yango kati lelo. Ekole moka tanga kala. Alota yango ti lelo. Tika moto na yo. Ebimisa esprit na ye. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Je déclare. Oh non, c'est ça qui est impossible. Zambara nango possible. Je déclare. Oh non, c'est ça qui est difficile. Zambara nango facile. Je déclare. Donc non, c'est quand même qui la vie na yo. Loboko nango ya nzambe. E fongola yango. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Le Dieu qui appelle à l'existence. Même les choses qui n'existent pas. Abenga lipamboli na yo. Abenga élévation na yo. Abenga guérison na yo. Abenga mbongo na yo. Abenga misala na yo. Abenga libala na yo. Abenga diplôme na yo. Abenga réussite na yo. Abenga bana na yo. Au nom de Zamba longisa yo. Zamba longisa yo. O dominer na butu. O dominer na moi. O dominer banguna na yo. Banguna na bakwa na sena yo. Au nom de Munyosa koluka saloma be. Zamba confondre ye. Munyosa kaniselo mabe. Zamba confondre ye. Ma piège nyosa banguna na yo. Zamba be bisayango. Zamba kwa isayango. Zamba memo musika. Zamba pesa ovi mulai. Okufali wa batute. Okufali wa mboka batute. Okufali wa mboka batute. Ata bateli yo poison. Okufate. Okufate. Ata bateli yo accident. Okufate. Okufate. Dans la source ya bénédiction. Dans la source ya lipamboli. Dans la canal ya lipamboli. Dans la canal ya lipamboli. Soki batu bakoluka nzambe. Bakuta nzambe kati na yo. Bakuta nzambe na nzela na yo. Bakuta nzambe na ndaku na yo. Bakuta nzambe na misala na yo. Bakuta nzambe na ministère na yo. Bakuta nzambe na libala na yo. Au nom de Molongi moko betela nzambe maboko bien.
tokomi na suka twasangile twafikundeke Zamba pambola biso Zambia tubenesha c'est le prière et ça samedi twakoma gisambile mu gisambo et dimanche mu jalumingu na 16h déjà tozala mu kuna 16h nous tukala kwaka ku hygiène publique en face à hygiène publique bataila nene OMS na OMS et place na biso ya église mabudekeleza wetu bobusa na bakash nete kanu bomoyi to bwa bukalanga bakunemeka ko batunya sabaza na bakash bamene muntu yosikale ne kaka donc lata cash ne na yo lo ataka bokeke ba ngape na lata ya ngai nyindo atafanyikanye to chaba so kozala pona kosukola maboko netuteka tuntina bwa koma même ba désinfectant kozala na shemanga kula ba kudianza kala no son et les kabia bwane bulonga mwa mankende bukala ko kobosa na te ko moyi to kozanga pete kufanyi to yo zala invitation pona batu mususu we kala jibikele ba bantu bakwabo na confiance au bopesa ki biso moji tushibwa ni wakutushibwa pona journal lelo tika Yesu Masihi ya Nazareth tozosalela apambola bino akanisa bino Bible lobi confiez-vous à l'éternel Dieu vous serez affermis à ses serviteurs les prophètes à ses serviteurs les prophètes vous réussirez voilà vos pesi biso confiance tika nzambe alongisa bino nzambe apamboli biso tokutani samedi na église